allez découvrir que pour maman Israël la joie, on a décortiquer si je que comment est-ce qu'un homme a mérité du diplôme de mérite sur le lit, comment est-ce qu'un homme a gagné âme et moi si Nicolas Ambetou, bien sûr, n'a pas couple et créer des troubles sociaux, des divorces ou ils ont brusqué par rapport à rapport sexuel sur mon bali a connu tellement incompétent. Et biso, journaliste, il y a le langue télévision. Que koluka mama Israël la joie pour aiba ko décortiquer biso aiba ko talisa biso ba réalité nini tokoki kosala biso ba papa bilenge garçon pe bakana ekomi pa biso nini tokoki kosala po tozala na état normal yango tolobaki intervention na ye akoki intervenir biso na émission ya lelo. Alors toza toujours ensemble na mama Israël la joie oyo bino nyonso boyebi na Brazzaville na Angola e mobima mpo na basolution ya nzoto na biso na centre tonga nzoto. Bonjour Maman Israël. Merci beaucoup, merci. Maman Israël, tu es pas à domicile, c'est pas des angitina. Tu es vraiment au décor. Ce qui est ce sujet, le problème pour les parents et les gens toujours particulier dans la carte de la famille. Maman Israël, premièrement, on peut une question du bousseau. Qu'est-ce qui fait que ni ne sait que les gens sont incapables nakati ya mbeto na tango ya rapport sexuel. Bon, bien aimé, mobali azali incapable na tango ya rapport sexuel likolo ya mbeto, bien aimé ya liboso na bosa na pesi bino mbote te. Na sepeli na bino mingi na lingi bino mingi bino nyonso boza balandi ya Lolango TV, boza mokili mobimba oyo. Ebele boyokaka lingala ba Congolais ya Kinshasa ba Congolais ya Brazzaville, boza ebele na monde entier. Nga nazaka mama na bino, nazaka mama ya bana mibali na basi na bango. Nzamba akela ngai mpona bambetu na bino bachambre na bino. Nzamba akela nga mpona bongisaka makambo nyonso ya banzoto na bino. Soki nzoto na yo mwana mobali elembi ebebi ekufi ebandi kokonda ngai nde mutu na bongisaka bino yango ngai mama Israël Achwa. Eloko ekomisaka mobali incapable, inapte likolo ya mbeto ezali faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, impuissance sexuelle, maladie ya biabia, oyo ekondisaka bachombo wana. Eloko mosusu ezokomisa mobali incapable na ntango ya rapport sexuel na mbeto ezali mwa peni ya moke mokuse. Bien aimé, biloko tozobenga yango bachombo po soki totangi bakombo nango ata na lingala c'est pas bien. Tozobenga yango bachombo po tosolola à tête reposée. Okoki kobenga mama chombo nanga boye na boye mutu mwaya sutuka eza te. Donc eloko mosusu ezokomisa chombo mutu incapable ya kosala meilleur rapport sexuel na mbetu na ye ezali mwa chombo ezaka ya moke mokuse modelo. Mwa chombo ya moke mokuse wana mwasi asantaka yango te, mwasi ayokaka yango elengi te, mwasi atikalaka na posa biloko ya ndoka. Ok, maman Israël la joie, nous avons plusieurs types de catégories de maladies. Oyo koyi kosala ke rendre biso mibali bango kati na ngai pe na kati biso ba papa ba responsable surtout biso na kati ya ba o ba bala ba marié vraiment ils ont créé ba trouble ba dégâts makasi otenga maladie ebele ina ba différence pesa kati ya maladie na enini oyo créer vraiment dégâts ya makasi par rapport à l'éjaculation précoce otengi impuissance sexuelle si je comprends bien otengi biabia. Alors, entre biabia, impuissance sexuelle, il faut essayer que papa vraiment incapable. Est-ce que nous sommes en train de comment? Les opérations pour ça, déjà explication sur Bachombo Misato Ozomo. Et l'autre pensée, que papa commis pensa incapable vraiment. Il y a un rapport sexuel au pensée ça makasi ezali impuissance sexuelle. Moni chombo oyo. Ouais. Chombo oyo ekotaka te. Ata mwasi no apanzi makolo ndenge. Ata okotisi yango na makasi. Yeba ke eko soko salika mouvement muke ekobima. Siko chombo aboye na tango ya rapport sexuel chaque jour. Mwasi akokoka na yete. Ndenge tomonaka mwasi moko bakendaki kokanga ye na kati ya magasin
mwasi libala bakangi na kati ya magasin azosala rapport sexuel na wara telema bawololaki ye mingi bafingi ye mwasi kitoko boye mwasi ya mokonzi boye abimisi mpe secret nga mobali asalaka ngai te bino mibali na bino basalaka bino te nga mobali do 6 ans yango na mbeto libala eloko na ye etikala ata kokota na nzoto na ngai te bamama oyo bazalaki wana babandi koyokele mawa malgré bato bafingaki ye batiolaki etala eloko ezalaki na base ya infidélité ya mwasi mokonzi wana yango esambwisaka mokonzi wana makasi ezaka pasi ezaka bien yango telema lisolo wana ebetamaka mingi na Kinshasa biso baleki na televizio balobeli makambo ya babiloko tomemaka ngambo bakangi biso bayebiso toleka biso te mpo biso nde tobande koexplike mpo na nini basi bazali na infidélité na kati ya bato bandako azomona tshombo lokola oyo tshombo oyo nano ekomi impuissant te mpo nano ekufi te me elingi ekufa mpo na nini mpo ezobela nini faiblesse sexuelle éjaculation précoce maladie ya biabia ezali mpe kobeta bapane sèche wana ezali bilembo oyo ezolakisaka tshombo eza deja na koma tshombo eza na koma ebandi kokufa ebandi kozanga respiration ekomi na barrêt cardiaque ekomi na barespiration ndambu c'est-à-dire omatelaki mwasi na yo kaka ntango bandi mouvement ekweye elembi yango moko tshombo elembi ekomi lisusu ya te tobimisa totelemisa yango nani banda bobanda ekotelemisa bozotelemisa omona mpe etelemi mpe te bapane sèche wana bapane sèche epesaka échec na rapport sexuel alors papa bisika ozwami na ndako soki ozoremarke ke tshombo no ekomi deja na baproblème ya bapane sèche ekomi na baproblème ya bapane sèche ekomi deja na baéjaculation précoce na bafaiblesse sexuelle sala tu obenganga na 00243 89 94 42 825 obenga na lombango parce que eza deja basigne mabe oyo ezosalaka soki oye te tala ndenge tshombo no ekokoma yo mpe motu tshombo esi ekomi boye eza lisusu na respiration te lokola mobali moko alobi na mwasi na ye alobi osiporte tshombo na nga mingi ezotelema te ezosala te na nyokoli oza nano gene kende obala otokamwana kaka okende okobala mobali no mosusu oyo akokosepelisa mpo na mbeto nayebisi yo mobali wana yebisi mwasi na tuna sikoyo ngai nakokende ngai nazali exsemblable nango nasunga kwao sikoyo soki ngai nakei yo kotikala ndenge nini yo moko na bana espesi mwasi wana mawa moko nde mwasi abengi nga alobi mama Israel mobali na nga alobi ke nga netoka bwana mpo tshombo na ye ezosala te alobi nazwa nyonso nga nakozwa nakende bongo nakenda nga kozwa mobali mosusu akokosepelisa ngai nga alobi boya kolinga divorce wana te zwa yaka kozwela mobali no baproduit epi yaka na mobali no tokosala bamassage tokosala nyonso mpo te tshombo wana etelema abanda kosunga yo donc couple wana telema esalaki nga mawa mingi nazalaki oblige kolakisa mwasi wana ndenge batechnique nyonso ya kokotelemisaka tshombo ya mobali ne mpo basalaka barapport sexuel donc ndenge tozoloba boye couple wana eza zampe omoni troisième eloko omoni eloko tozobenga oyo tozobenga yango tshombo ya mobimba tshombo ya mobimba eza tshombo ya ndambu te tshombo ya mobimba eza tshombo ya moke te ezali moke mokuse te tshombo ya mobimba ezali na maladi te ezobela maladi moko te ta misisa na omoni soki tshombo misisa eza te tshombo wana ezali maladi parce que tshombo wana ezolia malamu te tala misisa ozomona misisa ebele eza kopermettre tshombo esala nini elia na facilité ezali tshombo en bonne santé etshombo nde bino bozomona yango ezobeta baku ebele tshombo
ekoki kobeta ata badiku parce que eza tiombo moko ezolia bien eza na problème moko te eza mpe ata na maladi moko te puis eza na taille moko normal tala taille nango eza 20 cm wana mpenza eza likambo monene oyo biso tozoloba te vraiment moto asala traitement général ya tiombo parce que tozolinga mpe mikolo bakongole bakinois nyonso na mokili mobimba motu na moto azala na tiombo ka ya boye papa moko alobi yo te ya ndenge wana mwasi na nga kokoka te te oza na kapasité ya soki alingaka ya molai boye te ntango yo okokotisa okokosuka ata awa lokola tiombo ya 10 cm ezaka awa ntango sikoyo alobi alingaka ya soki tiombo soki alingi mpe ya mobimba te soki tiombo no ezaka par exemple ba 14 cm ntango yo okokotisa ye okokosukela ata awa okokotisa ye mobimba te po soki okotisi ye mobimba yebake okotisi ye déjà 20 cm mais eza na basi ebele balingaka 20 cm mais mpo na basi oyo balingaka 20 cm te soki okolisi tiombo na yo ekomi boye kokotisa yango mobimba te ntango yo ozokotisa osukaka na ndambo mais problème ezali ke esengeli yo ozala na tiombo ya mobimba ata mwasi no alingaka tiombo ezala mobimba te mais yo ozala nango ya mobimba déjà na ntango ya rapport sexuel yo kokotisaka yango nyonso te osukisa ata quelque part mais ebele balingaka kaka ya boye parce que ya boye nde eza tiombo oyo epesaka réussite na rapport sexuel na mbeto na chambre eza na réussite akosakana te ntango nyonso mais batiombo oyo epesaka baéchec eza batiombo oyo mibale eza batiombo moko foto répare yango. Ok, merci maman Israël la joie. Et qui va explication un peu si biso mais il y a ils ont zanga biloko mosusu po ba na banda ko comprendre biso parce que ba nyonso ba va les têtes reposer la responsable ba maman na papa boza en couple bozo na kati ya ba famille ba jeune marié ceux qui boza na ba problème ya boye s'il vous plaît na singa no pardon boka sunité nzambe asungaka moto à travers ya moto et ba problème aussi sungaka intermédiaire ya moto eza baka mosusu esinga teke nzambe asungaka yaya omoni na kati maloba te journaliste omoni biloko baka oyo eza baka spirituel te eza ba physique parce que yebi bato mosusu baka boye bamatela ngo ngomba rapport sexuel eza physique bien aimé nzambe akela biloko akolia oyo elesaka ngo bato bakomprenaka te c'est bon bien sûr mais soki ozoliesa yango te ekokufa kaka mpona nipo tiombo eza na vie normale ndenge biso toza boye ndenge tiombo mpe eza nzambe apesa yango vie nango eza mpe na motema nango eza mpe na mitiopo nango eza na makambo nango nyonso normal ndenge moto eza mpe na monoko nango elielaka donc eza na nzela na nzela pardon na kati yo maloba te tiombo ndenge eza boye ndenge eza na vie normale lokola biso soki yo moto ovandi mikolo ebele oliaka te osali basanza na basanza oliaka eloko tomela ya mai tokovivre kasi ndenge moko na tiombo te ya tiombo ndenge eza boye eza na vi nango nzambe akela biloko oyo eliesaka yango eza banzete te eza mpe bastimulant te mais eza bavivifiant kosambela mpona tiombo toboyi te mais ifo mpe koliesa yango tosambela mpe mpona nzoto ozobela oprie nzambe ebikisanga me okotika kolia bafufu na bamadesu te vino mobimba po te omatelaka kaka nini nononono tiombo eza mpe na mosala mingimingi eza physique po rapport sexuel ntango tozosala yango ça se voit à l'œil. Ok, si je comprends bato baozela ospike bango qu'est-ce que oyo bakosala elingi bakosala na lombango po balongwa na tiombo oyo nyonso bakoma na troisième catégorie parce qu'il y a des couples mosusu na minute nde batala biso na ndako boto so na siko avant batala émission na biso oyoki koputa ata mosusu baza na repos ya action oyo tosalema sikotango bazwi déjà message numéro eza affiché bazobenga yo est-ce que okoki kosunga bango na lombango traitement nango ezwaka combien de temps? Bon, merci beaucoup. Mpona mutu nyonso oza na problème ya modèle oyo ndenge bino moko boyoki journaliste alobi solution nini oyo bino bokokozwa solution ya liboso ezali na eloko ya liboso fo osala zwa na numéro na nga ya telefone
c'est très important oza na numéro na nga nanu po ocontacte ngai. Il faut kocontacte ngai na 00 243 89 94 42 825 00 243 89 94 42 825. Eloko ya liboso yango wana. Eloko ya mibale, yaka komona nga, sala tu omona ngai po te oyebisa ngai problème oyo ezali kotungiso na tiombo yo, na koexamine yo, na kosala examen. Parce que tiombo ezaka na baproblème ebele, eza na baforme baproblème ebele oyo eprovokaka baforme nyonso ya bamaladi oyo ekomelaka yango. Nga na koexamine yo, soki namoni problème wana na koyeba kisi oyo ekosoigne yo par rapport à problème wana, na koyeba pe dose na yango, pe na koyeba quantité ya kisi wana na prix yango. Parce que nga nzambe arevelanga biloko ebele oyo nga nasoignaka nango bino bacouple nyonso bapapa na bamama. Naza revele na bavivifia ya ndenge na ndenge oyo ekolisaka tiombo ya monene molai, oyo pe ekubisaka yango ekomisaka yango makasi, oyo ebetisaka baku ebele, oyo etondisaka karbira na mokongo ya mobali, ezali kopesa pe force ya 100%. Ntango nasali biloko wana napesaki yango pe bakombo, nasalaki kolisa, vindisa, telemisa, kubisa, lendisa, vibration surtout mpona bamarie, énergie konzo, bopikiliki démarreur, bopikiliki pulu bukanda, général 12, général 24. Donc biloko nyonso nga nasalela bino ezali. Kasi mutu na mutu aza na problème na ye, soki oza na éjaculation précoce okoya koyebisanga, oza na faiblesse sexuelle ozobeta seulement un coup, deuxième coup eza difficile, il faut kobenga nga. Oza na maladie ya biabia, surtout maladie ya biabia, soki ezwi yo na bomwana okokola kaka na tiombo moke mokuse, eza soignable. Ata okolaki na tiombo yo okolaki me tiombo etikalaki moke mokuse, yebaki eza maladie ya biabia. Na yo moto ozalaki na yo na tiombo no ya monene molai, oye komona ke ebandi kokonda eza kodiminu eza kosila, okobenga nga yeba te eza maladie ya biabia. Ndenge nayebisaki bino, il faut kobenga nga na 00 243 89 94 42 825. Et puis kobosana te ke kombo na nga ezalaka mama Israël la joie. Soko okutani na mutu mosusu abandi koyebi soki ye azali mama Israël la joie, okokanga ye kaka na numéro ya téléphone. Parce que nga mama Israël la joie, numéro na nga téléphone ezalaka 00 243 89 94 42 825. Et surtout nazobeta sete na piraterie, bato ebele basi bapirate nga, et puis bazoloba kaka ndenge nga nalobaka, bazwi mpe biloko na bango bapesi yango bakombo ya babiloko na nga. Attention, photocopie esalaka te, photocopie eza original te. Na kosenga na yo oluka ngai moko mama Israël la joie ya original. Naza na Congo, moko akei kuna na France alobi oyo aza mama Israël la joie, oh bien aimé. Mosusu baki kokange kuna na Kisangani oyo aza mama Israël la joie, bien aimé. C'est que bao bakangi bango nanu te baleki ebele, bazokosa bato ke baza mama Israël la joie. Biloko oyo batraitement ya tiombo oyo ça n'existe pas, oyo eza biloko ya révélation nzambe arevelanga. Bato bazokosa bino na banzete na bastimulant, non c'est pas ça. Bazotravaille mpona niongo ya libumu. Me ngai eza mosala nzambe apesanga mpona mabala na bino, mpona bacouple na bino. Vraiment c'est très important, sois sage. Et puis yo moto oza déjà na problème ya boye, olimba te ko se décourager te, solution na yo ezali. Ok, maman Israël la joie, si je comprends bien, émission basée na po na biso ba papa mibali. Je suis même pas à 2 ou 3 minutes ya kolaba bino basi. Mais à la prochaine numéro, on va décortiquer nyonso tout vraiment eza premier numéro na biso. Deuxième numéro bakolanda yango vendredi na butu. Oyebi chaque vendredi bobando mona émission ya sika basi ebele, en tout cas bapapa bofandisa basi na bino vendredi na butu
botya kaka chaîne oyo lolango tv basi ebele bazokipe banzoto na bango te tosala nini tolobi tolembi yango wana mwasi oyo aza kobongisa nzoto na ye eza mwasi alingi mobali na ye ntango tokolobela bamama tolobela basi vraiment bapapa bino bayebolandi émission oyo vendredi na butu vendredi tokodécortiquer moi parce que mibali misusu bakoma baimpuissance sexuelle vie ya basi na bango bakoka kosepesa mobali na mbeto te mobali mpe kara omonaki oyo apesi mokongo oyo apesi mokongo donc vendredi okomona mwasi aza kitoko aza mpe na suki ya milai na kabelo misu pembe minu pembe munoko solo te me ntango yo okokotiseka atiombo obayi mbala moko obandi koraisonne mwasi no ya likango oyo azalaka munoko etengama boye mpo na nini mpo oyo ya kitoko aza gute donc eza pasi mama boyeba mpe komotive bapapa na ndako je sais que boza en pleine émission bozolanda numéro ya mama eza affiché tokomi presque à la fin de notre émission topesa mama chance dernière parole na ye mpona koexplike bino nyonso bapatiente bapatiente na ye e na koinforme bino oza na brazzaville oza na angola oza na kinshasa oza partout ailleurs parce que lolango tv etelemaka partout en monde soza na problème etali couple oza juste na rdc congo numéro eza affiché benga biso okozwa mama israel azwa mpona baproblème na nyonso tout eza traité na kimenos outa na premier cas deuxième et okokoma na troisième tiombo okoma na bopikiliko bopuno ozonga normal mais ozongi en sachet oza na amérique je sais que lingala edérangeaka bino trop mais en fait l'émission na koexplike bino en anglais comment est-ce que tosalaki miso mama israel azwa topesi mwa makambo ya suka loba na nomokata na ngie te oloba na bango te botala makambo mama israel azwa uti koloba lobi in America, Nigeria, even if modified gets if you are calling our mother Israel Ajwa, you will call it in the number is the Jews. You have the problem is in the sex, what is in your wife in the house now is listed, our number is there. Call us, I will tell you what things you can do and to your family. I remember you all this in Nigeria, what they say in where in living from Congo. Mama Israel malwasuka izani mpona wafanya wana mshike papo. Maloba suka ezalite mpona kosukisa na bite mutu na mutu abatela sexualité na ye parce que eloko eleki sexualité na yo na valeur eza te parce que sexualité na yo nde esali te yo bala oza mwana mobali oza na tiombo yango nde esalaki yo bala nzambe apesaki yo tiombo wana ezali kado eza eloko moko ya monene ekokani ata na avion moko te estce eza na immeuble moko eleki tiombo no na valeur ezali te alors batela tiombo wana malamu batela yango tika bastimulant tika banzete oza na problème luka ngai moko na kovivifie yo na bavivifia mpo tiombo na yo evivre en bon état en bonne santé nzambe apambola bino vraiment. Okay, the people, our mother has told you if you are all the problem, the sickness, for us, you will find the problem, the things on the solution in your life. We are from Wardisi Congo. We live in Kinshasa. You are in Nigeria. You are in London. I remember I greet also my brother. Griezmann answer myself. Maman is affiché déjà. Les affichés, non, pas en anglais. Ah, non, pas te compter les numéros, les affichés.